Bassin mpo na ozala na forme, yo mwasi. Boma nsima ekoli qui fait grossir les seins et les fesses. Produit oyo eza ya mwana mboka, komona yango. Awa toza simikoli, ça grossit les fesses, les seins, toutes les filles. En moins d'un mois, vous avez les résultats. Simekoli. Ozala ozanga libele, ozanga hanche, t'as pas de fesses, t'as pas de hanche, yaka chez Awa Toza, retrouver solution bonheur na yo, ozwa motu. Il y a vraiment des vrais résultats avec mes produits. Je vous salue tous. Numéro ezali 07 51 11 09 75. Awa Toza simikoli. Hi, this is Nathalie Makoma et suivez toujours www.congopromotv5.com avec Raf Ngindo, the big boss. Surtout na Raf Ngindo oyo aza na mopanzi wana vraiment ya États-Unis, mboka baexaucé, mboka bagladi. Rafi Ngindu, moto akangi États-Unis, taka États-Unis numéro 1, tokende na bango na système ya bamilitaire. 001 quoi, nyonso ebanda awa, internet awa, Facebook awa, Google awa. Donc Raf Ngindu, le plaisanteur, la force qui attire. Congo Promo, bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo, bongo nga nde loba ewata. Donc mais mpona sikoyo batisi tu bangini. Moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngendo, Congo Promo nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Merci na Congo Promo TV pour tout au nom de Jésus. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Congo Promo TV 5.com. Sans oublier son excellence Raf Ngindu. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Raf Ngindu, Congo Promo. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka na Boston wana Raf, Congo Promo. Monde entier, international. So, Congo Promo numéro 1 ba site. C'est par quel mécanisme oyo bosali mpo bato batonda boye? Te, eza nango mécanisme te, mpo Nikesi bayaka Nzambe forme, ayebi makambo oyo tozalani na mboka oyo, ayebi Nikensi diable esengakaki baya baye PG ekumbami, bambila baye ti tokiti mpe bambila bapanzi biso. Fu Nikes bayaka ya telema, Nzambe poto, Nzambe mamba bilamba, aya azwa relève wana. LBG, Miso Salvati, Moto, Patrick Biye. Oyebi Jomo Bonekin, babengaka ye Papa Griffe? Te, wana yebi te. Papa Griffe abi ye nde moto batikela sap na Congo, yo ndima yango? Wana yebi ete. Oyebi ete? Ata moke. Alataka mpe bien te. Mama Totoro. Wa bilamba, est-ce ondimaka Nikes Baya? Oui. Donc ça microbe ye ma Nzambe ya mikili. Avie nanga motoko jafa kofere eperatore, yoka peti na yo Nikese bayaka Père Celeste, Nzambe ya poto. Tolobaki na bango bakufa bakosekwa, bavanda bakotelema. Rife Malenga Parigo, za bamenga papa français Héritier Samuel. Papa Wema, mokonzi akaida e moya o Nikese bayaka, fondateur akaida e moya o Odoko Jafa kofere fungwa putu e moya o baboya banima, fondateur akaida e moya o Papa Wema, mokonzi akaida e moya o Nikese bayaka, fondateur akaida e moya o Odoko Jafa kofere fungwa putu e moya o baboya banima, fondateur akaida e moya o. A mélodie d'attente, Chantal et Switzerland, Trésor Pembele, Kacho Mazwa. Una forza Parigi, 100%, gouvernement vintage, 50 50. Jeremia Bilele, Japan Kasuku, Primalinia, comme les princes, maison par maison. Ah, ba voix tite. Chikwente, chikwente. Nadine Dynastie. La Sembizi, la sexy. Attention, attention, attention. Respectez bilamba mpo ekumbaka biso makolo ya suka. Griffin Malenga Parigo. Bona makambo bilamba yo. Jerry Mazone. Didier Nzongo Roi de Yoji. Berado Prince des Amunda. Patou Kapangala. Feroce Pinto Japonais Anjili. Adelina Lili Vale Mwana Poto. Mireille Luzolo comme des garçons. Wassa Media Kota. Palme d'or. Mandalero l'international. Franchou Idolo. Makengo Kwensi na kati ya Paris moko te. Britani Otia Bidele, Jocelyn Anderson, Galore Mote, Assis de Paris. Flori Lubaki le Boka, le boss. Studio NG, tempo ya équilibre. Eh, eh, bana mibali batambola kelele. Eh, eh, Papito Kiduji atambola. Jimmy Mutetela. Eh, eh, Tatu Bayaka atambola. Richard Botuli. Eh, eh, Joseph Kikana atambolaka. Jacques Mawanda. Eh, eh, Jean Roger Bawa atambolaka. Diego Kuseviko. Gifroid na Rogeron. BBC Kamba. Kaka boye. Kaka boye. Tina Kibokolo eh. Mami Lucia na 9-3. Christian Akwaza. Gladys Soso. Bebe Akuji. Fatou Dienge top de top. Tiento per tiento moda. Nadi Dynastie. Ah, naleli. Tete Matobas alati nini na makolo. Cédric Wata. Gisèle Zinda alati nini na makolo. Jojo Muya na London. Annie Dembo abwati nini na makolo. Jodi Mayala Miss à Paris. Denis Wara alati nini na makolo. Waterloo mokonzi ya Italie. Équilibré, équilibré. Salon Modrino Muzomo. Équilibré, eh, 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 équilibré. Pepe Yolo. Équilibré, ah, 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 équilibré. Jani Mungu na Canada. Arnold Barabas. Bienvenue Makanga. Sapato eswi yo, yo moko, longola yango. Mokoto eswi yo, yo moko, longola yango. Elamba eleki molai, yo moko, longola yango. Marc Jacob Prod, Deborah Lembo, Wisi Pangi, Simon Kimbangu ya forme. Fule ya Lukiswe. Maiboke Mangindu. Trois bouteilles ce soir, signé les poisons. Trois bouteilles ce soir, les poisons. Vraiment. Marangozali, Jérémy Samakuta, fraîchement de l'Europe. Jérémy Samakuta, fraîchement de l'Europe. Jérémy Samakuta, les poisons, mon manzan, les garçons des disques. Chena Chena, Chena Chena, la présence des Major Teka, les boss, Major Teka Boss, Merlin Kasese, Boss Nando. Soki mobali na yo babola ye fweke. Papa Wemba mokonzi akaida e moya o Nikese bayaka fondatela kaida e moya o Modoko Jafa kofere fungwa butu e moya o Baboya bandima fondatela kaida e moya o Amelodie D'attente, Chantal de Switzerland, Trésor Pembele, Kacho Mazwa. Una forza Parigi, 100%, gouvernement vintage, 50 moda, Robican Franco, Sprezzatura stile, Martin Semasinda, mondialiste, Kanta Yarala, Semia Bilele, Japan Kasuku, Prima Linea, comme les princes, maison par maison. Ah, bah, voix tité. Chikwente, chikwente. Nadine Dynastie. La Sembizi, la sexy. Attention, attention, attention. Respectez bilamba, bo ekumbaka biso makolo ya suka. Griffin Malenga Parigo. Bona makambo bilamba yo. Jerry Mazone. Didier Nzongo Roi de Yoji. Berado Prince de Zamunda. Patou Kapangala. Feroce Pinto Japonais Anjili. Adelina Lili Vale Mwana Poto. Mireille Luzolo comme des garçons. Wassa Mediakota. Palme d'or. Mandalero l'international. Franchou Idolo. Makengo Kwensi na kati ya Paris moko te. Brittany Otiabidele, Jocelyn Anderson, Yalo Remote, Assis de Paris. Flori Lubaki le Boka. Les boss. Studio NG. Tempo ya équilibre. Bana mibali batambola kelele. Papito Kiduji atambola. Jimmy Mutetela. Tatu Bayaka atambola. Richard Botuli. Joseph Kikana atambolaka. Jacques Mawanda. Jean Roger Bawa atambolaka. Diego Kuseviko. Guy Floir na Géron. BBC Kamba. Kaka boye. Tina Kibokolo e. Mami Lucia na 9-3. Christian Akwasa. Gladys Soso. Pepe Akuji. Patou Dienge top de top. 100% moda. Nadi Dynastie. Ah, naleli. Tete Matobas alati nini na makolo. Cédric Wata. Gisele Zinda alati nini na makolo. Jojo Muya na London. Ani Dembo abwati nini na makolo. Jodi Mayala Miss à Paris. Kenny Wara alati nini na makolo. Waterloo mokonzi ya Italie. Équilibre, équilibre. Salon Modrino Muzomo. Équilibre, eh, équilibre. Pepe Yolo. Équilibre, ah, équilibre. Jani Mungu na Canada. Arnold Barabas. Bienvenue Makanga. Sapato esio, yo moko, longola yango. Mokoto esio, yo moko, longola yango. Elamba eleki molai, yo moko, longola yango. Marc Jacob Prod, Deborah Lembo, Wisi Pangi, Simon Kimbangu ya forme. Fule ya Lukiswe. Maiboke Mangindu. Goshimbala. Alex Fumuisi Kolivila Adolphe Muteba Tshilamwini Soko de Paris Ted Tendai. Ok, mesdames et messieurs, retrouvez de partout, disséminés à travers le continent. Donc, comme vous le savez, mesdames et messieurs, cette émission a pour but de vous donner toujours les actualités. Il y a une actualité, mesdames et messieurs, qui se passe actuellement dans le monde entier parce que le phénomène de la SAP, aujourd'hui une religion, mesdames et messieurs, alors nous n'avons pas compris comment ça s'est passé. Nikes Bayaka a combiné la SAP et la musique. Alors, tolinga toyeba pourquoi Nikes a commis na niveau ya kocombiner musique na SAP. Est-ce que sapologie comme une religion confirmée dans le monde entier ezofuta ye lisusu te? Nous allons le découvrir ensemble avec vous. Alors, mesdames et messieurs, soirée équilibre et Salemaki, c'était organisé par les amis de Nikes Bayaka, entre autres Soclo de Paris et les amis awa na kati ya Luanda, ville capitale ya Angola. Barba vitre, mesdames et messieurs, ba image ezoloba na yango moko etondaki. Alors tokolinga toye to pesa micro epa bandeko mosusu mpo bameka mpe koexpliquer biso idée ya soirée yango eutaki wapi, idée oyo comment Nikes Bayaka azwaki ya kosala nzembo malamu oyo bandeko baexhibe bapan basali baspectacle balakisi bilamba, idée yango eutaki wapi. Là, nous sommes avec Soclo de Paris. De Paris, bonne noite. Ouais, bonne noite, les grands frères journalistes, journalistes à danger à Mboko. Ok, ndenge nini santé? Non, santé ça va. Et à mambo équilibre, mtekangi mboka. En tout cas, lelo photo sur la soirée l'équilibre, mais tosala un peu bref. Toye kozwa bino, tomoni engouement, c'est pour la première fois tomona soirée ya sap boye etondisi bato. J'ai pas compris, c'est par quel mécanisme oyo bosali mpo bato batonda boye? Te, eza nango mécanisme te, mpo Nikes Bayaka nzambe forme ayebi makambo oyo tozalani na mboka oyo ayebi. Nikensi diable esengakaki baya baye PG ekumbami bambila baye ti tokiti mpe bambila bapanzi biso, mais eza nango mabe te, elakisi ke équilibre à 100%. Bilamba eza danger mpe baya babeti teni bamomi ya bien, bachampagne oyo esombamaka te na babar oyo esombami, esombami ti tokiti boye mbila ti ocomprendre timba kaka. Promotion yango to marketing esalemaki nini? Est ce que Nikesi Bayaka ayebi makambo ezosalema lelo? Te, wana aza nzambe poto apesaki bainformation tout, apubliaki ke mpo tofula bor oyo esimba, esimbi nango mpe eza nango mabe te. Oyo baka Major Teka ya frère na ye Nikesi ayebi Major Teka frère na ye, toye totondisi esimbi mpe équilibre ekangi liloba na ye yango esimbaki parce que esimba il faut mpe forme elatama ti kasi oyo baya nde bazali awa nde babeti. Forme yango mpe namona on dirait na poto ezalaka mwa mingi. Est ce que awa na Lwanda mpe forme ezalaka? Oui, bafrère na nga, bapetit frère na nga, bamasa na nga babetaka bateni. Wala baojaenda to ndenge nini? Baobeta baojaenda te, ojaenda ekundama. Aya eza makambo ya collection, obeti lelo batali yo na catalogue. Neti yo lati nini? Ah, ngai nde nalati nini? To confirme, opesa biso mpe baprix nango mpo elamba ezalaka cher, ezalaka mpe na mbongo nango. Neti kaka chemise oyo nalati kaka ya pamba, zwanga bien, chemise oyo ya pamba 9500 euros, chemise oyo ya pambo oyo kute oyo oya nango Gucci, oyo eza Gucci. Zwa sikoyo awawa. Comme les garçons oyo omoni nde eza awa, ekosomba ba deux quarts na mboka oyo na quartier oyo, mais Soko de Para abetaka na ye mpe alobaka te mpo ngai nde namikitisaka mpo nayebi oyo nazali. Bamaster na nga poto bayebi na osalue kiskisema babi enjo. Mère na biso Mimi Kwakala, yo yebi tovandaka na yo. Juna Janana, yoyebi nde tobetaka wana. Père na ngai abota ngai, Maître Gims, tozalaka na bango. Maître Gims oyo lelo azobimisa sapeur mosusu autre que masa na bino Nikes Bayaka. Te, eza mama forme. Papa Matango akufaki. Confirme ye, alobi ke ye nde mokonzi ya banikes nyonso. Te, ezali nango, azali mwana na biso, mais ntango aoconfirme ye d'origine na suka eyebanaka te, mpo na poto eyebi ke Nikes Bayaka, na Paris eyebi ke Nikes Bayaka. Moto azowuta Lausanne azoya kobeta Nikes Bayaka, bino boosepela na Kombo ne nani? Kombo ne nani? Akim Prince de Lausanne. Ah te, Nikes akaba babuzo ba 9000 balles, ocomprendre? Akaba ya beta ya 19 000 balles, ocomprendre? 19 000 euros yana mabe te, mais aza Congolais, alukaka tofula ye, ocomprendre? Il faut asololaka bien. Oyo eza Paris, omoni Paris. Asololaka bien te. Te, oyo eza Paris, Lwanda. Nikes akomisa yango Paris, eh. Il faut tosololaka mpo ekendaka bien. Taka baya nde babeti biloko ya lokuta eza te, ocomprendre? Baroi bilamba bazali banado babi, ocomprendre? Ndenge etambolaka kaka, bilamba etambolaka na vitesse, il faut osalaka mpo okotisaka. Ya solo. Ubongo ezali. Ok, merci. Soclo de Paris, bato aza ebele, namoni baphilippe ezali, mais totambusa mpe. Nikes Bayaka, saki toaka na Nikes Bayaka, tala yango papa laso, bakokanisa ke ezali mamba lokuta. Benda, ocomprendre? So nabendi asuki ndoki, mais nakotisi mpo mabe ezala te. Ok, merci beaucoup. Tocontinue, mesdames et messieurs, topase mpe parole. Bandeko baza ebele, bakoloba, bazwa mwa temps na bango. Bono. Bonoit. Papa, ngasi nayebi yo, mais yebisa bandeko bazolanda yo mikolo na www.congopromotv5.com, nkombo na yo, se présente, oyebisi biso mpe ndenge nini yango soirée eleki lelo. Bon, je me présente, Pentecôte, World Man 777, quatre enfants de Dieu. Bon, c'est moi quoi, ouais. Sikoyo na bien Nikes, toyebeli na mambo ya forme, musique na forme lisusu ndenge nini azokoka lisusu te to ndenge nini? Bon, eloko wana bato ebele batunanga question na oleka o World Man, comment ça Nikes toyebeli na mambo ya forme akomi lisu na ndule? Omoni bana ve bokula akufi, bana mai tu boyoka vraiment, bandeko ba bolingo, bana ve bokula daye. Donc mama neti ezolinga elala, bamusicien congolais toyebi baza mokie oyo babetaka mpena teni, ocomprendre? So tozongi na mikolo so oleka, tomona bato lokola bave na biso baniarcos Trevos, azalaka na baidéologie ya banikens Bayaka, bave na biso Modogo ja Franco Ferre. So babiloko wana oremarke, bachanteur baa bayembaka danze, mais idéologie na forme eza nango na ndenge aswege, mais na ndenge mpenza ke ya bandenge moko boye, bakoma misu, bakoma mais mwa ndenge moko boye. C'est pour cela fu Nikens Bayaka ya tellement Nzambe apoto, Nzambe amamba bilamba, aya azwa relève wana, ocomprendre? Bamisusu balobi eza nango panique kaka roi Maître Gims abimisaki Akim na clip, yango wana esali. Mais non, Maître Gims ayebi ke Nikens azala ti ya Nzambe akote kuna ti. Maître Gims ayebi ke Nikens bayaka nani. Un jour so okutani, tuna ndeni Maître Gims boni Nikens. Maître Gims aza famille na biso wana, cousin ya misa na nga Soko de Paris. Ah, na perdre donc mota passant quoi, ye bave na so bajuna bajanana wana, libota pene ya Soko de Paris. Mais Maître Gims ayebi ke Nikens bayaka Nzambe poto. Ok, merci beaucoup. Yo po expliquer biso tolati nini? Bon, premièrement, mes condoléances na famille politique congolais wana, baa bandeko toto perdre les grands messieurs, les grands baoba wali, monsieur Chen Tshisekedi. Vraiment, une minute de silence, mes condoléances vraiment, et osala bien. Mais sikoyo na mamba olata, ngam nalinga olobela mamba olata vraiment, vraiment trop te, hein? Donc toloba mpo na cadre, mpo mo nde totondi ya boye, mbila kwei mpo ya boye ezala te, plein craqué. Donc esika ko mamango esalama, epesi panique. Explique la biso mpo toyeba. Bon, oyo bomoni oyo eza bayoji ya mamoto miso, komona yango oyo yoji ya mamoto 2017. Na kati ezalaki nini? Na kati eza linete, yango nabimisi ye awa boye mpo nalata tellement mwinda yango ozomona ekangeli na yo wana. Film ya Jackie Chan, oyo eza bayoji ya mamoto, linete ya yoji ya mamoto yeyo ezala te. Tomona baviviane, batom Ford, mais yoji ya mamoto pa ye na vitesse na ye quoi. Donc nga mona na ye oyo eza bacadeau euti quelque part. Naza na bayojama moto en plus nasuki wana te mpo nga na bourgeois na naviga à la bourgeoisie. Nabeti par-dessus ya Christian Dior. Amisa amonisaka ti Christian Dior. Tema nabeti ya Christian Dior ya par-dessus, nabeti mpe lich ya Christian Dior yeyo. Nabeti ba Christian Dior, zwanga bien, zwanga na se. Po babi mingi mingi lokolo, nana mokase ya Jimmy Weston. Mokase ya Jimmy Weston, ba triple ezala oyo aboya biloko ebimaka mikolo oyo. Mokase ya Jimmy Weston, baposo yango wana. Donc adamaka ata ba 28 000 fois. Donc ndenge osaka na ku te. Ok, merci beaucoup. Tozwa mpe bandeko mosusu. Kasi monisa nga na nsima, nayaki mpe na kare ya bana mai. Donc azotambola elamba otambolaka mpe na camion donc. Ok, merci beaucoup. To alongola camion, toza mpe na bandeko mosusu awa baloba mpo esala mwa bien. Serge Kilanda, le grand Real. Bonne note mon frère. Ouais, bonne note. Topusana mwa kuna. Boni, on se présente mpo esala bien. Ouais, c'est bon. Pichu Lifanga. Ouais, Pichu Lifanga, ça va. Pichu Lifanga, ça va. Ok, Pichu Lifanga. Ye boye tomoni obeti ba collection toujours boye kosoutenir ndeko na bino Nikes Bayaka. Ndenge nini yango otrouve sincèrement, ndenge nini oyoki nzembo wana ya Nikes? Est ce que eza à l'auteur ya bachanson oyo il faut ebetama to o il faut te soutenir? Bon, justement, Nikes Bayaka azwi idéologie ya vie na ye ni Arcos. Poni Arcos apesa banzembo na vie ne modogo epai ya Papa Wemba. Ça va. C'est bon ça. So yo obeti banini? Nga Dior, naza na Gucci. Na Gucci. Etisanga Fani ya Dado, na ne pembeni. Ozwaka ye kaka, zwa ye kaka, zwa ye kaka, zwa mwasi. Fani, yo obetaka mibali, balobi siko obeti nini awa? Nga kuna koloba te nde na boye naza kase bavie na nde bayambaki kolio eutaki bapenga petit joue nango vie explike mamba forme oyo babi personne ayaki mibale na vie moko aza. Ye abetaka mibali sans sanglier, abetaka mibali, abetaka mibali. Toza na abetaka, toza na problème, toza nango na mboka. Ok, merci beaucoup. Babi abeta roi bilamba. Roi Bilamba, il est connu vraiment dans Mamba Bilamba. Oh non, c'est pas quelqu'un à présenter, mais est-ce que Roi Bilamba, Boanote Goloti. Roi Bilamba, est-ce que ondimaka Nikes Baya? Oui. Donc, ça me comme ye nzambe mikili. Ouais, ma père céleste nayebi. Siko ye na Hakim Prince de Lausanne. Bon, wana eza makambo boye, mais ye moko bayebi ke nzambe na bango ayali Nikesi, nzambe na bango. Ok, merci. Longo ondimi. Siko ngai nalingaka mpe natuna eloko loko eza mambo ya saple oyo tolobela yango. Oyebi jo moko bonekine babengaka ye Papa Griffe? Te, wana yebi te. Papa Griffe abi ye nde moto batikela sape na Congo. Yo ndima yango? Wana yebi te. Oyebi ete? Ata moke. Alataka mpe bien te. Mama toro toro ma toro. Bo le léopard de la sape ya Congo. Nayebi yango mpe te. Roi Bilamba. Nayebi yango tutu ata moke. Yo telemi na nini lelo? Talanga na se na bagomme ya bahosto Chachi Vexas. Namoni olakisa ye meme kuna na kati kuna. Caleçon, sous-vêtement. Chachi. Sous-vêtement. Tanga. Ouais. Disco red. Ah. Tokela HM. HM. HM likolo awa. Fela ngai Kanta. Kanta yoyebi. Martin Masimba. Michel Lutumba. Anyem na Jazz yoyebi. Ngai yoyo. Naokoje mamango bien. J'ai bien équilibre toujours, rien à dire, loin de tomber. Toza awa banini tozomona kaka ye, donc plus ezali, donc j'ai bien. Merci beaucoup Roi Bilamba. Nazo remercier bapartenaire ya émission oyo, Gelor Kumberto et Héritier Mvoa Madouche Congolaise, bapatron ya émission oyo bango wana, Gelor Kumberto et puis Héritier Mvoama. Bandeko na nga bazalaka na nga, bastaff ya bavrai vrai salon, Yannick Mavungu, Cédric Teka, Jotape, Patrick Duval. Donc Casquel Mobimba, toza toujours na système ya Lola na Kibolelo. Bana basi mpe baza awa mava, tozwa bana basi, tosilisa na artiste Nado. Ah, yo mpo koti, yo mpo koti likambo. bango papa. Telo te, ngai nakoti na ngai te, me nazaka nde Nzambe, Nzambe ya bilamba na poto na Paris wana wana ve na ngai pena. Donc oyebi swagman na oye ozalaka na ye kaka na Luanda moko ozalaka na ye. Basalaka mpe mwa geste wana ya équilibre, bosala nao balakisa biso équilibre, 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 équilibre. Donc voilà, merci beaucoup, merci. Boya koma kote, boya kote, boya kote, mwana nze kosala bingo. Nasimo Kalabaronesa, la marraine, merci, merci pour le soutien. Nerli Moko, CCI. Roi Bilamba. LBG, Miso Sarpati, Moto, Patrick Biye, Lia Mabou, Wabila Mambiaka. Senado, Pastemana, Moto. Fabrice Nyama, Nyama Fabrice. Bon anniversaire à DJ Mel de Paris. Fête Nyama les trois. Ils ont continué kaka. Bon, Mazia Santa Naïti. Nelson Mbokani, le gars, mon ami personnel. On est là, ici à Mboka. Master DJ le Peleyeyo. Journée internationale, Emmanuel Nondi. Jojo Daliko. Emile Giga, on est là. Mwati ya mère. Mwasi ya libala Masi Lopez. Wana eloko mokonzi. Junior Elala. Président Mwambo Rosa. Mai wetu mai. Soko Bilamba. Soko de Paris. Mofelo Balwanda. Eh, Soko. Nayeli bino équilibre original. Motanda Kazola, oyoki yango? Babioso, ezosikisana. Adede Kayema. Adede Kayema. Watekoti Wondo. Wandiraka Paris libanga ya Kafu. Wondo. 7 7 7. Wendezala Soklo de Paris. Soklo de Paris. Soklo de Paris. Soklo de Paris. Vita Yoti. Soklo de Paris. Moyo. Nganda Matina Rwanda ya bino ya oyo Kanda. Isbelo within Manda. Bilamba pièce. La séance du champagne continue. Et la pasola. Eh. Junior Motamba de Dubai Osapi. Junior Motamba. Ligue bouteille des champions. Ligue champion. Ligue de l'or. Ingénieur Hélène oza wapi? Wapi na batimba? La baronne Jessica, Oueti Mwana. Soklo de Paris Oueti. messieurs, équilibre, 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 makambo ezali, makambo ezali, tokobandela yango pour la deuxième fois. Congo promo, est-ce que na fane? Ah, Ralph Ngindu, est-ce que na fane? Eh, eh, est-ce que na fane? Pierre. Avec l'ingénieur des ingénieurs, l'ingéniosité oyo eza wana nanu namona te. Faut sentir ba caméra, il y a caméra et caméra, il y a image et image. Ralph Ngindu. Kitoko na PM. Congo promo. Wata plus, wata na boss life. Kumili wana nga pene Ralph Ngindu eh. Congo promo eh. Ralph Ngindu eh. Congo promo eh. Oh, tous les wandana. Oh, la miele ndana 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 ndana. Raf Ngindu, yo sikoyo olingaka babiloko ya boye, tozosala émission efo tobimisaka biloko ya boye. Raf Ngindu, Raf Ngindu, Congo promo ye ye ye. Tania Mabedi lelo akoli ye, akolisi mosala mpe na moto na ye. Antidote de baforme masta na ngai. Fanfan Zadiore le jeune entrepreneur. Firme Matoto a Matoto e. Kadafi Lubaki e, oh Lubaki e. Roger Badjoko e, oh Badjoko ye. Tripoli e, Dode Mbenza na Londres o. Luike Mutambula na Londres oh, oh, oh. Dudumba na nzo na Bruxelles. Léontine la miele oh ya ya ye. Dadi Mavungu eh, Vita Kaluji eh, Officier Beng Pati Bilombo Pat Clean Karel Bilombo eh, Fashion Nouvelle collection Fashion Karel Bilombo eh. Kota vanga vanga nsele oh, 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 oh. Oh, tule wanana Oh, la miele nana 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 Mwana wa nkolo lelo tanya eh. Double Valvara. Ngai nalinga yo na motema nanga président dom na lila antidote olingi nga na kota fulu fofo zadio olingi nga na bela liboma. Souviens-toi prince Lungungu amour ya bomwana sasa klete kabeya kumili wana nga pene ntango nalelaka popi songo na suite Michel Mvula. Ngai nalinga yo na motema nanga président dom na lila antidote olingi nga na kota fulu Fafan Zadior olingi nga na bela liboma. Souviens-toi Prince Lungungu amour bomwana Saza Klete Kabeya kumbili wana nga pene Romy over style ntango nalelaka Popi Songo na Suisse Michel Mbula.